Ba tata na ba mama, ntango esekei, totali kati na biso mokolo monene. Ezali kaka biso moko te ba kimbanguiste. Malgré que tata Molimo Santu, papa Diangenda alobaki ete moyindo nyonso azali, moto moyindo nyonso azali kimbanguiste, tomoni bakonzi kati na biso. Tobongisa ba mouchoir na biso po ete tolakisa esengo. Nde na yango na tina ko continuer mbote na biso, tosengi bandeko na biso ya ba confession religieuse oyo boye kati na biso kolekisa molulu mwa lelo. Ba tata botelema po topesa bino mbote. Faki. Tika ete tobongisa maboko, papa kofanda te, to nani topesi yo mbote te. Tika ete tobongisa maboko na biso, topesa tata na biso mbote na kombo misato ya bule, na kombo na tata, mwana pe tata Molimo Santu. Merci, fanda na kimia. Nde tozali na coupe ya papa Ngena. Papa azali kati na biso mokolo na mokolo, a propriétaire terrien. Papa na mama botelema po topesa bino mbote. Faki. Tika ete topesa tata na mama mbote na komisa tabule na komona tata, mwana pe tata Molimo Santu. Merci, tofanda kimia, to souhaite bino bonne fête. Tozali na mama Enyanga Catherine. Oyo ezali mbala mibale namona mama kati na biso. Nde tosengi na mama na lokumu nyonso, mama telema topesa bino mbote. Faki. Tika ete tobongisa maboko topesa mama na biso mbote ya lokumu na komisa tabule na kombo na tata, mwana pe tata Molimo Santu. Merci mama, tofandi na kimia. Nde tosengi na représentant ya monsieur le commissaire central de police de l'emploi azali kati na biso, papa telema topesa mbote. Faki. Tika ete tobongisa maboko topesa papa na biso mbote na komisa tabule na komona tata mwana mpe tata molimo santo. Merci papa fanda na kimia nde tozali na représentant ya monsieur Batantou maire ya commune ya Mongali papa telema mpo topesa bino mbote faki. Kete topesa papa na biso mbote na komisa tabule na komona tata mwana mpe tata molimo santo. Merci papa fana na kimia nde sikoyo tosengi na madame Chardin Ngeso directrice générale ya Lafat mama telema topesa bino mbote faki. Tika ete tobongisa maboko na biso topesa mama na biso mbota lokumu na komisa tabule na komona tata mwana mpe tata molimo santo. Merci mama fanda na kimia nde kati na biso tozali na papa colonel Rémi Ikunga Yayus azali conseiller technique du président de la République, directeur général adjoint ya domaine présidentiel. Papa telema po topesa bino mbote faki. Tika ete tobongisa maboko topesa papa na biso mbota lokumu na komisa tabule na komona tata mwana mpe tata molimo santo. Merci papa fanda na kimia. Kimbanguisme ye otali omoni ya solo tomoni mama azali kati na biso mama Lydia Mikolo, ministre des petites et moyennes entreprises et de l'artisanat. Mama na lokumu nyonso, mama telema topesa bino mbote. Kimbanguisme ye! Kimbanguisme ye! Bana ya Ya solo tolakisi esengo na biso. Tika ete tobongisa maboko na biso, topesa mama na biso mbote ya kafu kafu na komi misato ya bule na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Merci mama. Fana na kimia, tosele bino bonne fête. Vraiment tosengi bolimisi na tina ete esengo elekaki makasi. Vraiment mokolo mwa lelo epai na biso ba Kimongis tozalaka na esengo moko monene. Nde na yango wana tosengi bino bakonzi na biso bolimisi makasi, vraiment bolimisi makasi na tina ete tokendaki na lombango nyonso, na noki noki nyonso, tobosanaki tata na biso. Nde na yango tokotelemisa ye. Tosengi na Monsieur Yohan Edgar Nguesso, conseiller municipal de l'arrondissement 3 Poto-Poto, papa telema po topesa bino mbote. Faki. Tika ete tobongisa maboko na biso, topesa papa na biso mbote ya lokumu na kombo misato ya bule, na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Merci papa, fanda na kimia. Nde tokomi na ngala oyo tokoyoka mongongo moko moko ya bakonzi bazali kati na biso. Nde na yango tosengi na papa Ngena, papa pusana pembeni na biso po tokozwa maloba. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Merci, merci mingi. Tokokende mbangu mbangu mpo ete efo tosembola na bino likolongo ya bokoko. Soki okoti na kati ya ndako ya moto, omoni ye azobina lokolo moko, yo mpe bina lokolo moko. Bongo te, eh? Yango wana okombo ya bakolo mabele ya Kunzulu. Napesi bino merci mingi mpo na consideration ya lingomba ya Kimbanguiste, mpo ete mikolo na mikolo oyo bango baliyaka, basepelaka, bazangaka kobengisa biso te. Yango napesi bino merci mingi. Ya mibale, topesa merci na mokonzi ya ekolo Denis Sassou Nguesso, mpo ete soki ye te, likanisi ya kosembola, ya kosimba, ya kotourne mabele tolia na bilono ya biso moko eyalaki kovanda te. Me sikoyo ye azotia biso moto, biso bakongole nyonso il faut tosimba mabele mpo ete tolia na bilona oyo elonami na biso moko. Merci mingi na bakimbangiste, mpo ete bakimbangiste bapesi mokongo ya mobeko ya mokolo mokonzi ya mabele wana te. Mokonzi ya ekolo ntango alobi bongo, c'est vrai, biso bakolo mabele mpe tokangi maboko te. Il faut tofongola maboko, tosimba basengo, tosimba biloko ya mabele pour que tolia na biloko oyo elonami na biso moko. Ya nsima nalobi na bino bakimbangiste, lokola boti elongi na liboso na mosala ya mabele, tolakisa na mindele, tolakisa na bapaya, tolakisa na bamboka mosusu ete biso mpe tokoki koleisa ndenge mokolo religion ya Kimbangisa alobaki, tokoki koleisa mokili mobimba. Bino nde nde liboso, nsima te. Yango na souhaite bino kaka bonne fête ya Noël, bonne fête, bonne fête. Nasukisi bongo, merci beaucoup. Kimbanguisme oye! Tika ete totonda maloba ya peti kati na biso, tata na biso na komisato ya bule na komona tata, mwana mpe tata Molimo Santu. Nde sika oyo tokosenga na lokumu nyonso Papa Colonel Remy Inyang, Inyu, Ikunga Ayayos, conseiller technique du président de la République, directeur général adjoint du domaine présidentiel. Papa, tosengi na bino bokomela biso mpona kozwa maloba. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Bapapa, bamama ya bilenge, natondi bino botondi ndenge bobengi nga nafanda na bino lelo elongo. Merci. Bonne fête de Noël na bino nyonso. Merci, merci, merci na kombo ya tata ya mwana pe ya Molimo Santo. Bana ya tata ye! Tika ete totonda maye tata apesi kati na biso na esengo nyonso na komisata bule na kombo na Tata, Mwana pe Tata Molimo Santo. Nde tokomi na suka lisanga. Ete toyoka mongongo ya mama na biso, nde na lokumu nyonso tosengi na mama Lydia Mikolo, mama ministre, mama komela biso, toza na posa koyoka mongongo na bino. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Ba papa kimbanguiste mbote na bino e! Ba papa mbote na bino e! Ba mama kimbanguiste mbote! Ba mama kimbanguiste mbote na biso e! Bana mama Mwilu mbote! Bana mama Mwilu mbote na biso e! Esengo esengo te. Nasepelaka mingi ntango nyonso oyo nayakaka awa na ndenge boyambaka biso na esengo nyonso, epesaka biso makasi na espoir mpo na mboka na biso. Mbote na bino lisusu e! Lelo oyo eza Noël, eza feti mpo na ba kimbanguiste ya Congo Brazza, ya Angola, ya Congo RDC, ya ba mboka tout ba kimbanguiste ya mboka mobimba. Eza feti monene kuna na Kamba, donc biso tout toza na esengo. Bongo bongo te. Bongo bongo te. Nde wana momo oyo eza momo moko oyo ya kokabola esengo wana na mboka tout. Nde wana biso toyi awa, toyi pe kozwa mwa esengo wana pe tomema epai na bo wana bazali awa te. Donc toyi ko souhaiter bino pe na kombo ya gouvernement, na kombo ya tata premier ministre, chef du gouvernement, joyeux Noël et joyeux Noël et joyeux Noël et matondo, matondo, matondo. Kimbanguisme ye, bana ya tato ye, esengo te, esengo te. Nde na yango wana tika ete tobongisa maboko na biso. Totonda maye mama awuti kopesa kati na biso na esengo nyonso na kombo misato ya bule, na kombo na Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Voilà, tolandi biso bonso na bokebi nyonso maye batata na bamama bakonzi na biso bapesi biso mokolo monene ya lelo. Nde na suka tokomi tokolanda mongongo ya liso ya tata mokonzi ya bule ya papa président délégué du collège exécutif national ya RC, papa révérend pasteur papa komela biso mpo na liloba.